Ah. Bonsoir, eh, bokulaka na ngai Olivier. En tout cas, mbote na ba papa. J'espère que mama Magala osani musala na ndako ka ndenge ezalaka. Mama Magala azolamba mais ndenge naloba boye. Papa na nga Olivier, j'espère que mikolo eleka kala si je tombe pas bato balanda nga na Facebook eh, na partageaka video ya mobali ya mama 100 jours basali ya nzambe oyo baza kolakisa surtout bandeko na biso ya basi topekisi bino kosambela te mais boyebaka esika bozokende opesa oyo ba ame na bino hein, mitu na bino basimbaka mama kala osala ne motu hein, aosala ne mosala na olamba taka butu na olamba ndenge naloba boye nazwi video ya mosali ya nzambe ndenge bino bobengaka bango ngai nayebi ke bakombo na bango ezalaka bapapi bapierre bajean nkombo nyonso tu bakombo tu ndenge ezalaka eza pasi na mawa eza pasi na mawa mosali ya nzambe na kati ya eglize ya nzambe seke basala nzambe bakoma na bango bapede hmm? siko bana na biso bazobimaka na bandako kokendaka okomona mpe boye moto azoloba efale kaka ngai nabanda na kofungola omona mpe bato bozovanda na bandako na bino bozoganga naza na besoin ya bamama nyonso tu bosalaki bavideo par rapport mpo moïse mbiye abetaki bolanda nga na baprive bosenga nga limero na nga ya telefone naotindela bino mitakala basala nzambe na bino ni ni naza na besoin na opimela mutu te mutu to aza na besoin nango bolandi nga na prive na otindela bino mutakala basali ya nzambe na bino mosala bazosala oyo bateyaka bino bamama ya mosusu ke mama moko aza femme marie aloba ne kosala eloko songolo pakala te mpo na papa me bolanda nga sikoyo na prive natindela bino pasi pourkui bozobenga nzambe eh, aya mbango nao tobongoli mitema te bokulaka losako hmm? bakolonte pourkui bozobenga nzambe aya nayoki pasi na milele hein? totanga na makomi ya nzambe ke babomaki mokili mpo na sodome et gomore mais ezongi lisusu seke biso nzambe aye avant nanu ba age ya bato epusani te bana bato nao basisi kobota te bato nao basisi kobala te bozobenga nzambe avant ya soni pasi esali nga video ya boye nakoya kosala yango te mais il faut nasala yango basala nzambe mitakala hein? Hein? basali ya nzambe makambo bazosala soni hmm? est ce que wana eza mosala bino bokosala apesi bozokende kosala tobengaka kaka impudicité na kati eglise na ndako ya nzambe seke boza koenvoute bandeko na bino ya basi to ya mibali bino botikali kuna na yo tata mobimba olati maneti vraiment olati mpe maneti batali boye oyo babi mpena oyo mpena docteur eh? nzoka kuna moninga mobali aza kopunzapunza yo lokola likambo mosusu hein? soki mwasi no kutu na ndako ayebi soki papa sala likambo boye omona na kosala te eza peshe lisumu me na kuzu ozosala yango ya maka oleki na basi hein? esali nga mpasi bandeko na biso ya basi surtout bamama bamama bosali badivorce mpo na basala nzambe bamama bobwaki bana na bino na, na, na balabala likolo ya basala nzambe hmm? naza na filme moko ya théâtre nasalaki nzambe apambola bandeko na biso basalaka théâtre basala filme moko kitoko ndenge basala nzambe bayaka kokosa bana bana kindoki hein? naza na besoin vraiment hein? bamama boleka bapapa bolanda ngai boya kokomawa te mpo nayebi ke bokolanda ngai bozwa video wana botala ndenge bapaster na bino makambo basalaka na, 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 na pembeni hein? bazokende kotya bana na bino maboko omona mpe mama aza likambo aloba te hein? mwana no ya mwasi paster ateya ayebisi ye ke koloba te na nsima kuna bazopalola bana na bino hmm? lelo na ngai nalobaka bon neti nga maloba ya, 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 ya ifonge babatima wana jekoko Basala Nzambe lokuta, basala Nzambe babo, basala makambo lokola ba musicien babetaka tembe. Yo oyebisa nga ntango Moïse Mbiye abeti après kobeta ntango abimi, bolandi façon ya koloba te nzoto baokota lola te, bamona na bao mpe Nzambe te, mpo bana bao mpe na Nzambe te, mpo bomonaka epreuve ata ebemba pamba na ata Thomson akufa na ebale na balamusa ye te. Eza te question na yo denoncer boye nde na nde o obe na mutu mo te. Nalinga Nzambe makasi, nabondela putu makasi koleka ba Moïse Mbiye wana, bana bango na Nzambe te. Mais kola ofuta bango, mutu na mutu akofutama par rapport ndenge azotambola na mokili. Soki ozotambola malamu, gloire à Dieu. Soki ozotambola mpe mabe, gloire à Dieu. Mais vérité ezaka epa Nzambe. Nzambe mpe aza Nzambe ya jaloux. Soki ozosangisa boye na boye, alingaka bongo te. Mawa mingi, nzoka basala Nzambe bokóma na bino batata bimelamela. Nzambe apambola bino, bandeko na ngai. Soki bozuka bavideo ya bato ya mitakala, botindelaka nga. Lokola oyo mosusu tozalaka ni awa na Bruxelles, oyo azalaki nde na Kinshasa, frère awa akoma komelisa basa bato ya ba 20. Omoni lokola basa mikuse baka mayele, omoni nde basukisa ye. J'espère que bozoyeba mwana mobali oyo ti aza kutu ya na ngai ya Molokai, ya mwana Matonge. Boyebi ndenge bakombata basukisa na bata bakombata mobali mwasi wana, ndenge asalaki piège te. Okende omelisa moto ba 20. Bandoki, basata, bino nde basata personne. Bato baoluka bandoki, bino nde bandoki makasi. Bato baa na besoin mutakala, bolanda nga kuna. Kutu balati na bango bilamba, me makambo baosala, mutu moko mutakala, mutu moko na bilamba na manete. Soki mpe aza mobali ya Bibishe, soki mpe mobali ya Nadine, soki mpe mobali ya Fifi, soki mpe mobali ya Gode, soki mpe mobali ya ne soni. En plus, mingimingi video wana, il faut kopanza wana bato ya Londres to États-Unis to Canada. Soni, bamama pasteur bakoma kobomba mibali na bango. Mibali na bango batambola na ekobo. So omoni kaka mwasi, ata mobali aosala mabe, akoka koyebisa mwasi, akoyebisa mobali te. Se esa baya mobali anasala makambo na kosala. Bino basala Nzambe, Kolo aofuta bino. Bozala bengeta.